kango. Mwa bata bazan. Mwa bata bazan. Ikalamuri talala. Badi bobo bashala kumisasa mbenze chachana. Mwa bazo tikala na baye makuna bazo sala mosala. Bodu na shemaisha. Boda kama dia wewe. Bedi bishino ni ufunda mukaye. Eza kosenga okoma na kaye. Bakati yisho kudimetene. Badia kibiswe pambe. Metene kalwedi. Metene kalwedi. Muchibela. Na bosanga wana. Na wakakula nokwe. Ya baki boy. Siba reference. Zezali peza bisika yokotala. Wewe ujulono no bajo tujo komo tushike mala babosa yututulono. Yo soki toeto liboye upoli ka boye. Dishalila no mukreka. Etieli ka na greki wana na isika to sambela kiwana. Mwa bata bazan. Italala. Kuneko mama bato sibikala mu display. Ah balobi moto nyoso tu na kata alima. Sebene ma display na bomano. Moto yo bato basaka bayisiba ye. Wewe muteke mabe mulu mumuji jewe bwamba kofi akututaka midiba mwabe. Yosko komisango lokola esika moko ya masano ya. Wewe uyimusu ba mwabe uchanger. Yo ni esika o sha ebongwa. Ne uji ba. Soko za tata. Ne uji ba. Soki mama. Yema bitambale ni badere na kebuka. Yeba ete tokoza bitambano. Ba ko atabu ba maintenance ndi moma ni tanguye ba ni ne ba yeba mulu no. Soki to simbio peza. Bonariri. Mwa bata basa. Italala. Kuneko mbashira bato sibikala mujita. Aba sengi moto nyoso peza kimia. Kaji na kusomba boko bya Iglesia. Kasi bofanda. Bwana tumono moto ko classe ma kwasa. Vraiment tokosenga les autres étaient pas classés. Ba prophète ndi mo kushuka. Kana la posé bofanda. Osu tusomba yi no jula no en somba ba prophète shuka yi. Anga tayi kwase. Mwa bata bazan. Bachilibe ne ba bambula kwasa bangi no leshe bongo bo. Tango bazo me bakiti bazo classé ngo bazo la. Batu bazambi zembu ni bomo ne yi batu la franc di mo kwindi biko. Bato na zambe kura bombonyo. Banga zambe zo misila mo mbongo ebele. Anu bwana katu kati mu miji mato. Boto za kana mulimite. Taela yi quartier kashima. Yala kati uliba. Zembo yo so ebifya. Kura eziki. Kabe ne balongo lo. Babombisite. Kati muntu abende wanzani. Kasi moto antanza. Moyo kukebesha kura bai ike bakwa akakula. Ya ke kolugisa kura pe. Dwai ni kwasi jamunemu. Dwai ni kwasi jamunemu bakwa. Dwai ni jamunemu. Basamuka kwa akasomba ne bakwa bejiba tenga kwasi banisho. Dwai ni kwasi. Basamuka kwa akani nshingai. Singa uti kana musika kuna pena uti musika kwe. Kati bantu bonso jino ambele ne baji basabi ntu bya bushitu mwabe batando kulekela. Asi bato banza ko branche biloko ya kilo. Leno fati tongula bashinga wako. Binye baji mu bya kujiru tulafa amo kulongolo lati. Ikoyo sinango awa bachaki awe sangi eziki ezo omisambongo pona ko somba isusi ngomususu. Kimi mbotoka tupengele moto masi cheto kabinashi. Baboni moto. Mwana bile tukasikulo ngo motel. Moto basala. Wo motel yeba jiba ulweni $20. Yala iti motel ya moto to baluka ngo $20. Baji bele ni karibira. Susu na karibira kati. Kada bo mwana ni jiba aji ndo shande dépense ya chana bantu bata. Moto ngwana bo sasa batu bena ba dépense ya pa. Leto ndakana tete bo mwana bantu ba shepi ntu ya kushi tuba kunji tuntu binyinga. Bakotambola batu ko branche. Kimbi bato. Shinga umupya mpijeo. Yala singa eziki lisusu. Mwana bantu banzana. Yetalala. Kadima na ile jinu longo lo lebi. Mba sunga question. Bosolo le monga chi. Ba ta pe ku ba ma mwe pe. Mo mwa be ba cha la jila. Ye ako mi kese yo bi ko be amanta tu classe ba somba. Non passe di lo ayo si capitaine. Seme chef aka te kan kwa ka tu te kan kwa suku ba muni mo balo ka kwa mu lo kwa ko kan se protocole mama za liboso na uliko shasha mama za liboso ko telema te po mama ne na shoka ba Oko midonde ba Yin kwasi so ba ne ne ditala na tu lo ngolo la Tegefa. Baba muindi la ine banu peshe miaba. Shalom milongo ye. Jimu ambani shiyai shile mu kache emu abe pashala.
Aba usoma dijala liba lupe champagne na million wiye. Bintu byenye tatu ya. Baba ni ngwase ya bu. Basi baba iti ya bu. Zela kese para. Papa Dare. Wewe bela pe moto. Nani akukuka moto wana? Yani kwa sibi kwa kukaka. Yani kwa sibi na ya bato ni bana. Wadi mtu uka aye musoka. Nego, chao. Au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au service du Seigneur. Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi. Kinshasa 2026, un temps de grâce, de révélation et de transformation. Église apostolique africaine au Congo. Unité, sainteté, mission. Nous vous attendons nombreux. L'Église apostolique africaine au Congo a la joie de vous convier à sa grande conférence générale Kinshasa 2026, un rendez-vous spirituel exceptionnel placé sous le thème « Le Dieu de l'Alliance ». Du 19 juillet au 9 août 2026, la ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués ainsi que les invités venus de différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de mission. Cette grande rencontre sera conduite sous la direction de son éminence Ézéchiel Bidouaya Moussumbu, secrétaire général, avec l'accompagnement de son éminence Priest Abraham Gandou Moussumbu, représentant légal de l'Église apostolique africaine au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au service du Seigneur. Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi. Kinshasa 2026, un temps de grâce, de révélation et de transformation. Église apostolique africaine au Congo. Unité, sainteté, mission. Nous vous attendons nombreux. L'Église apostolique africaine au Congo a la joie de vous convier à sa grande conférence générale Kinshasa 2026, un rendez-vous spirituel exceptionnel placé sous le thème « Le Dieu de l'Alliance ». Du 19 juillet au 9 août 2026, la ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués ainsi que les invités venus de différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de mission. Cette grande rencontre sera conduite sous la direction de son éminence Ézéchiel Bidouaya Moussumbu, secrétaire général, avec l'accompagnement de son éminence Priest Abraham Gandou Moussumbu, représentant légal de l'Église apostolique africaine au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au service du Seigneur. Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi. Kinshasa 2026, un temps de grâce, de révélation et de transformation. Église apostolique africaine au Congo. Unité, sainteté, mission. Nous vous attendons nombreux. L'Église apostolique africaine au Congo a la joie de vous convier à sa grande conférence générale Kinshasa 2026, un rendez-vous spirituel exceptionnel placé sous le thème « Le Dieu de l'Alliance ». Du 19 juillet au 9 août 2026,
La ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués ainsi que les invités venus de différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de mission. Cette grande rencontre sera conduite sous la direction de son éminence Ézéchiel Bidouaya Moussumbu, secrétaire général, avec l'accompagnement de son éminence Priest Abraham Gandou Moussumbu, représentant légal de l'Église apostolique africaine au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au service du Seigneur. Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi. Kinshasa 2026, un temps de grâce, de révélation et de transformation. Église apostolique africaine au Congo, unité, sainteté, mission. Nous vous attendons nombreux. L'Église apostolique africaine au Congo a la joie de vous convier à sa grande conférence générale Kinshasa 2026, un rendez-vous spirituel exceptionnel placé sous le thème « Le Dieu de l'Alliance ». Du 19 juillet au 9 août 2026, la ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués ainsi que les invités venus de différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de mission. Cette grande rencontre sera conduite sous la direction de son éminence Ézéchiel Bidouaya Moussumbu, secrétaire général, avec l'accompagnement de son éminence Priest Abraham Gandou Moussumbu, représentant légal de l'Église apostolique africaine au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au service du Seigneur. Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi. Kinshasa 2026, un temps de grâce, de révélation et de transformation. Église apostolique africaine au Congo, unité, sainteté, mission. Nous vous attendons nombreux. L'Église apostolique africaine au Congo a la joie de vous convier à sa grande conférence générale Kinshasa 2026, un rendez-vous spirituel exceptionnel placé sous le thème « Le Dieu de l'Alliance ». Du 19 juillet au 9 août 2026, la ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués ainsi que les invités venus de différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de mission. Cette grande rencontre sera conduite sous la direction de son éminence Ézéchiel Bidouaya Moussumbu, secrétaire général, avec l'accompagnement de son éminence Priest Abraham Gandou Moussumbu, représentant légal de l'Église apostolique africaine au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au service du Seigneur. Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi. Kinshasa 2026, un temps de grâce, de révélation et de transformation. Église apostolique africaine au Congo, unité, sainteté, mission. Nous vous attendons nombreux. L'Église apostolique... C'est mieux fait. Papa, son mari qui est mort, le mettre en place. Son mari nous bien, le mettre en place. Il va le voir, il passe, il va le suivre. Il va le faire, il passe, il va le faire. Là, il faut calmer ça. J'ai petit, j'aime bien. Bantu basami moyo wenu. Bantu basami moyo wenu. Nitalala. Bintu bino dibomo nebi bajiba bikwata. Omuntu yonso uli mu conférence. Bimoneka bantu mona. Biye faso ni baso kamera yo bana katika lukunu Japan. Bodu mbate kani nubwele mu luso mu ba ngata kote ibiji kushika. Nene nukiba ndio.
bakolo boya boye te ya chakicha ya gabo chakicha banda mkizo Ah, na nzela te. nzela wa okende wa eza sanga bino nyonso kokoteza mona limone kokoteza. Africaine au Congo a la joie de vous convier à sa grande conférence générale Kinshasa 2026, un rendez-vous spirituel exceptionnel placé sous le thème « Le Dieu de l'Alliance ». Du 19 juillet au 9 août 2026, la ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués ainsi que les invités venus de différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de mission. Cette grande rencontre sera conduite sous la direction de son éminence Ézéchiel Bidouaya Moussumbu, secrétaire général, avec l'accompagnement de son éminence Priest Abraham Gandou Moussumbu, représentant légal de l'Église apostolique africaine au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au service du Seigneur. Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi. Kinshasa 2026, un temps de grâce, de révélation et de transformation. Église apostolique. ba mama boya boye te boya mama tu me permets toko ba mama ba ya tumashi ikana ko kumpa la ngani ni soma anye ah baba mama ja kama imba kwa basta bi yongea mbele Mpala kwa jamu wakula yo. Tapi maju muhimu.
Saya apa buat berlupa? Menyanda bukan kerja. Upiti overmanche kumushi. Kalau kamu menjadi mengenai ini kuasa kumpas. Jika tungkul dulu, Somboleh kampung dulu. Cuma mende. Somboleh kampung dulu. Ye wani kuasa pen. Somboleh tu bumbu apa? Itu kuasa ya. Ujung aku nak apa ni mak? Bukan bukan. Saya punya aku bapa, saya punya. Ouais.
Oyo bantu banzambi. Oyo bantu banzambi. Ikala muri talala. Wataye bana mpingiyo. Apa katoro misoro chambana. Okanga bana. Ulele sika kosala. Bajiwe mana boku kwa kamba angani. Wamuni muka atajishi. Oza kule nani kosale bandi. Bomata. Baye muneo. Ndimumwe tukatuseme na mpingiyo bokuwela muchene mbolo chitu. Chitu jile mwabe. Tobandi kopusana na kokota na mamali kamoto ela kipezao. Moto yonso ateka menjeni. Moto nyonso atia makanisi no sikawa. Malo akajiba tuambila mpingi. Na makambo balengi bayebisa biso sikawa. Kabe nbaka ndiri muntu bokwelo. Apekisi moto atuna moto na te. Mutu jimu conference. Tozali na kati ya masolo. Tuji mumwabuji batulomashika je mafundo. Toza na kati ya kelasi. Ndibo mwana muka cha mujika je ba docteur bamwe. Ebie na kati ya susu bala kisibanele pe bazali. Boko imuva bimpa. Soko yoki malamu te. Ujuwele munukulu. Otombola mosapi. Webeshe balongeshi. Otuni balakisi. Mujitala mwaba oche na muvo nungu. Na kimia esika na yoki malamu te ezandenge nini. Bako expliquer kabiji. Bango pe bakoza mosala ko limbo na yo. Wale tu bon so tukala na mujiji mwevele. Wete biso nyonso tozalaka na kati ya liloba moko. Mujimanye jimo. Na kati ya mayele to pe na mayele. Yeba ko mje ba ko mwabeo. Ezateke ne bazolo bawa. Bojeka bafatuba tukatuya. Babito ko miko kende boye. Kabe ne ba mbimbo to. O balobaki malamu te. Balobaki malamu te. To te. Mutu sujilibre bokokula. Moto nyonso esengeli na ye loba. Ukadi kulize kunona kabe ne ba mbimbo to. Ato kukumva biju wa mabito. Yate okibo panzi na yoki malamu te. Yona esimbi te. To koyoko te. Waji musomba apa baji balongesha bakaji bagwele mujilongesha. Tango fanya watango azokota na kati ya kutangisa. Bayishi tumbo na Soki apa. batei soko moni ete awa. Kape na bayi bimbo muntu mupa manyine. Ke malamu te ndeko yebeli. Duwele munokulu. Tuni otongoli mosa. Mulongeshi mwabache ni muvu bimbo to. Mwa botangisi place na yoki malamu te. Mumanyine kulibolo kampani bolo Na kasa. yoki kezali kangusongole pakale. Kaji kujino nkubujino bakwesi plike wa munyo su. Siko bango bako. Owe matu bazana. Kiso malamu ndenge. Owe matu bazana. Yitalala. Chema jibabe tangalim. Est-ce que tu as malamu? Ajabu lusomba yitalala. Koto sengi kimia. Yima mane pata ba profeta tayana ibana mibenzele zo. Sa kolimota abano batako sala nyamu nyamukuna. Miliyoni ba apostolo balo kusomba. Bino bi ozaba ntoma ti boya kofanda ti. Baji mufo baji milo majiba longa shebie. Biloko bazotangisa. Oyo ne babe mane kubuntu bukolo bujiwe. Yemoni bayebera kibokolo boy. Simulu ja mumu. Babanya muta kibomwana bazokende kozwa ngo malembe ti ezokota ezofanda na cerveau. Bijibi shengana bantu basopenye bikala mujitalala. Ezako senga batu nyonso sika bafanda na kimia. Mumanyi ne malonga sheto akaja ataji. Ebiete malakisi elinye banta. Asho mwe manakulu lelo. Atako telemi elo. Mumanyi malaba no somo mungu. Avec lobi kozwa kicho. Mwa na bantu bazana. Yitalala. Ale, byakude bilena. Tekeleze moyo wenu. Haleluya. Apostolo moyo wenu. Haleluya. Mikale mujitalala. Amen. Ndimubonere twababanga histoire wa Église apostolique mujifika tende mu Bukongo. Toyebi ete tolobaki histoire ya église apostolique ndenge ekotaki na Congo. Histoire ki mujike to. Lisolo yango esilaki te. Muluni wa bungi. Eza ebele. Adiyeni selo programme tunende. Kasi azopesa mabongiso oyo toza nango sikawa. Tekeleze moyo wenu. Mikale mujitalala. Amen. Leno tututi baze bamafundu. Lelo oyo tozali kolobela sika likambo etali mibeko to makomi ya bontoma. Alo adatala kutambuisha. Makambo etali batisimo. Amakulu. To pe ya makambami. Ninga peshe kulaba
yaboma abankwama aloloshe ya kopesa yango penza inspecteur ya koza mosala na kotangisa biloko wana. ekelesi moyo wenu Haleluya. bantu bazami moyo wenu Haleluya. ikale mujitalala. Amen. lelo tudi baze bashishitangila mubupostolo kujini mwanunu ndi bapostolo Lelo kotokotala ndenge bozoloba ete boza bantoma tudi baze siri kusela ni kuselesha sika batokolo balikambo etali kobala mpe kobalisa. ekelesi ya moyo wenu bantu banzambi moyo wenu Haleluya. mikali mujitalala. Amen. bantu jitubala mukanda wa mata 15 kuyitanu Ntango tozotanga mokanda na Matthieu nango 19:5 udi tuleze bato tukwikala bapostolo ezolakisa biso ndenge nini toyi kozala bantoma mukusela na kobala mukuseleshi mpe na kobalisa. ndimumanine malumanini mwekelese wayo wanu wapopostolo tunaweyo ayebi ete makambo minene to mibeko minene eza na kati ya montoma ya Johani ato abidi ezalaka kaka se mibale: kusela bimpe kobala malamu nikuselesha mpe bimpe na kobalisa malamu. ekelese moyo wenu mikale munyitalala Amen. wamene meme ndi mukulu oloba teke onga azali mpaka yo naza ntoma mwekelese wayoni niyenze muli musuto na kati ya eglize ya Johani na kosala ndenge nalili te. kuyi mulondu mukeshi bumujiwemu soki olandi mobeko ndenge bazolobela te, wakufyana to yo mpenza okolonga te, wakufyana to yo okolonga te. mokale mukanda wazambi pamwivi apa Nani akoki kozala na bibilia pembeni awa walvani ng'amba mukeshi yo ntango azoloba mobeko ivesheni mukanda esengeli apesa mpe lisu na baverse biblike batanga mpo ivesheni mukanda mpe akopesa na verse biblike na bible bakotanga. ekelese moiwe mikali mujitalala biblia udi kuding'ani. Amen. twakunyanganeni bupostolo bamamu ni batatu tobebisi bontoma biso na bino batata mpe bamama, tubalekele bupostolo tuli mutisuku totiki bontoma toke na zamba. ebimpe tunwambile eza malamu toloba wazamila ikutuli umutoto etubambe apa oyo ete nzambe akokende kosambisa bwashini biso. kwakamba bwashini Mpo kwakalongesha na nini olobaki te, mpo na nini otangisaki te? ingatufera dedani mubile mebi Nde yango ye mpe akoboluka alonga na kati ya bambeba wana. ani matumashamekesa mwishimwadiba Yaye mikolo etikali moke na se ya ntango. olene ni malaba akweleli kwenashe malaba chena mumai akokenda mosu lelo tolobi mpe akufi. elikushale mba Kotikala koloba nakabambila ayebisaka bato makambila mukeleni kushale wamba ntango mokonzi alobaki tikala oloba. wambila Nde yango aza nango eza mpo na koloba kunulaba mafuta to azopakola bino mafuta te, nzambi azolakisa nde kobela kokende ka Nzambe. nikala ujitalala ukanda ujipeni mokanda yango wana Matthieu mubati wajilambu ujipeni yeye mubati wajamba abali mukanda wa matayi jikumishitemu kudita Matthieu 19:5 nijiyi jikole na mongongo makasi. 19 verset 5. ekelese moyo wenu Oya nikali mujitalala nokulekele buposto nokwata bitu bikwamo botiki bontoma bozwi makambo mosusu muchidimu chonso mudibipele bisatu na ane moko eza na bokutani misato ya bosangano monene. mumisangano tubotwezayi Na bokutani oyo tozali kosala nkomalongesha ezalaki na malakisi nikuleshe mwakukele bapostolo mpe kolakisa ndenge toyi kozala bantoma. mwana munyi muli mugreke mwemwemu Tala ndenge aye na grek nyonso ini
munemwe. basanza nyonso yawo Mikenja buposoke. mibeko bontoma eza te Bange bali bese bange. bateyi bazoteya Babatisi bayekosi kwesi. babatisi koyemba loyemba kwesekwese Baprofeta baprofesiye bipe mumukira. basakoli mpe kopesa masakoli malamu Kamwena barapi. nande moko mpe na bamedese Simamani kamwena barapi. bamedese baza te Kireke utushika. nsima ya losango osili Osundu muvile bato nyonso batelemi mbangu bazokobata muvile miele jibu. bakeyi mpe na mbangu Batana ni babamu. batali te batata Ni batatu. to batata Ati bakanu ina basi mambe kasi bapektorali bino kosala nango eza nini Tumekulumbuluisha. akosambisa bino Nibanga numuvali bwati bakuchimisha nabo bantu. bino kasi bolati mpena bapete mpona kobakisa nango bato Murapi mulume. ata medecin ya mobali Murapi mukaji. ata medecin ya mwasi Kuti mukantu kaluka. oza na kati ya likambo Tuva mumipela byonso. tozalaki na kati ya mosangano nyonso Tukontrole bana betu babakaji. tozalaki kotala bajeune fille Bayana bukumayi kuti bamama barapi. bakokende na bango na mai epai ya bamama oyo Bazaka bijani. eske esalamaka Mama lisusu bitu bazaka bijani. bamama eske basalaka lisusu makambo wana Yakashikasi. Kai muna konosha bana mboga mboso. tala ndenge makambo ezotambola nyamuli Tuli mukantu kaluka. toza na kati ya likambo monene Kana kubana kumeso wanzani. bokoluta te na miso ya nzambe Asele ni bata. ata bino batata Asele ni bama. ata bino bamama Nakulele mijenja sana. botiki mibeko na nzambe Mama na ya bena kale. oliyana makambo bato ya kala Kyoto bena pinje. ko biso bato ya sikawa Tulonda makatuleza fumuni tubande. ya solo tolanda ndenge mokonzi alakisi biso mpe biso tokoluta Tulonda makatuleza yowani ni tubande. tolanda ndenge yohana alakisaki biso biso mpe tokoluta Tekeleza mawi wenu. Haleluya. Mikali majitalala. amen Lelo njino ambila buto. lelo aza koloba sika polele Ujusele bibi. ozobala mabe Ujusele se bibi. ozobalisa mpe mabe Ujimwenane. oza moto na Tumisele lifelo kwa unu lama mafuta to. yali kopakola bino mafuta te Bali mukane mutu. Bali mukane mutu. Uso atisatiri wakumanine. Ndi mushitu wakai. ntango bakotanga mokanda moto na moto amiyeba ete naza na ngambo nini to na eteni nini Bali mukane mataji. Zinefu kudisana. batini mukana nzambi ela mesuku mukana wa Matayo chapitre wende wa 10 mokanda ya Matthieu chapitre 19 verset 5 Verso wenda muitanu. na 5e verset mutu wa mukanda diwambane moto ya mokanda koloba Yesu udiwamba bolu bwa kushipa kwa dibaka yesu aza koloba mpo na ntina ya koboma libala verset 5 diwambane 5e verset koloba mufuti wa kamba byangine mokeli alobaki ye mpe ete wa bwalu ebu mpo na likambo oyo mulumene ashiyetu Tatu wandi. Ne mamu wanji mobali akotika tata na ye mpe mama na ye ni alamate kudumukaji wanji ye akokangama na mwasi na ye bubidi bwabo mpe bango mibale nde bwale mubidi umwe bakokoma nzoto se moko verset 6 udiwambane nuku na yango kabena bantu babidi kabidi bazokoma lisusu bato mibale te badi mubidi umwe bazali nzoto se moko wa bwalebu mpo na likambo oyo mutu kavandu di chidi chibumbakasha kudi nzambi moto akabola te oyo nzambe asili kosangisa verset 7 bakamukoka kabidine mpe batunaki yesu ete walukai mose wakambane kasi mpo na nini moyezesi alobaki ete bamupe muka. kanda wa kushipa dibaka momumwe bapesa moto mokanda ya koboma libala ndenge moko ye wakabandilane mpe ye alobaki ete bwa bukole bwa mitima yenu ezali mpo na kokembisa ya bino ya mitema
mushife wameli numushe bakaji benu kadi kuchibangidilu kabi akadi nunku Moïse andimaki bino bobengana bino basi kasi na bazalaki bongo te. ndino ambila kabidine Azali koyebisa bino mpe lisusu ete umusha mukaji wandi kabuyibwali bwa masangi moto akobengana mwasi na ye soki etali mpo na ekobo te. bakebeye mukaji mukwabo Soki akoluka mwasi mosusu yeye uju wenda masangi ye azotambola ekobo. yabaka mulume mukaji mumusha nunku Soki mobali wana akobala mwasi ya ndenge wana yeye uju wenda masangi ye azotambola ekobo na mwasi wana. bayidi bandi bakamwamilane Ayekoli na ye batuni ete bikala balwebu bwa mulume ne mukaji wandi nunku soki likambo ya mwasi na mobali eza boye kubaka mukachi kakwena kwimpe kubaka mukaji kakwena kwimpe ekobala mwasi eza malamu te. Ekeleze moyo wenu. Ekeleze moyo wenu. Ikalu nitalala. Kono okupanda. Bokoluta mpenza te. Kono okupanda. To bino bokozwa mpenza boluta te. Babali conclusion ulikondekela uni mutebale si kuno ambile bimba. Kasi batanga mpenza suka nango wana elobi nini? tabala kadi yeye wakabandilane Kasi ye ayebisaki bango ete batu bonso kabene bamane mwakwikabusha diyi edito bato nyonso bayebi ndenge ya kondima liloba oyo te. anu bantu badi bakwebwebu kolebwa kudikabusha Kaka bato bapesameli na makasi ya kondima ngo. Ekeleze moyo wenu. Haleluya. Nikana mujitalala. Amen. Nono fa bambila. Nakoyebisa bino. Bari close bali bima musabo olipesha mukenji. Bana manzembo bakoyeba nzembo bakopesa mobeko. Bima bambane. Azelo baete. Usela mukaje mufishe. Kobala mwasi akufela. Wabiji mumaku bya sambo. Kobala mwasi oyo akufeli aza na 16 ans. Kubika mwana wabakaji. Eki mwana mwasi Watuza. oyo yo abomi libala aza na 12 ans. Awete libala mosusu. Kwefo wa mwana. Bakumubenga wakula. Yota we baboye ye. Kamushitujilemo. Azobaruka na ngombawa. Bakumpala kuyewe ndingaje kuse. Mutaliboso kende wangana jogana. Kujimumbo. Est-ce que lui sauti? Kujimashi bamubenga. Obiti baboye na. Kazi ulwa mbane. Beko koluba. Mukaji mushibuliba. Mwasi abomi libala. Ukali bana masani. Ake kusala. Uziwa kumusala kabijawu. Eso iko bale lisusu. Masanji. Ye paza moto na ekobo. Mwiba temukaji. Mwaso be kobala bengani mwasi. Sabu yibali masani. Wala sila ekobo. Osele yawo. Onyoso ya kobala. Wala yikuselawo. Nawa kwa kobala ye. Nini masani. Bamuneso watambule ko. Eleze moyo wenu. Haleluya. Kali mujitalala. Amen. Ila mumakulu. Ozo na kaka kibokambi ba kibo chef. Watu ya toma kulu mubashine. Azeko bala bumashete. Sikala cha kudenga muri moyere. Tala ko emekelo wana Zambi kujuru uri mwaka na. esila emekelo azambele likolo zo olombo bala. Uri mwaka na babubatizi. Eske Uri mwaka na babubangere. olombo bala kibobatizi. Olombo bala kibobangere burapi. Tope bosako. Kasi ya likolo wana eske yo olombo bali pena. Apostol dilongolo lani. Antoma bomi bongisa. Apostol dilongolo lani. Antoma bomi bongisa. Nino mama. Ezala bilo mama. Nino batata. To bilo batata. Tubone sila ya chukulu mumbashi. Tozalaki na mobesani wana ya Lubumbashi. Maria mulaba kade sulu kujuma be. Ayebe ete mwasi mokonzi mama Maria. Tumana bagadi kuchidi
mushini muchosu muonisa ya bango bana bazalaki vraiment sange tabala baza kokenda bajene fi na biso mpenza na mai wete bana na biso bapema te luchini beteka bijani eske bosalelaka ngo lisusu usela bimpe kobala malamu useleshe bimpe balisa mpe malamu utulonse ongoyo owachendele ozobongisa nzela bongo ya seko ukala museli bibi soki obali mabe ukala musejibu bibi soki obalisami mabe ujibenangana oza bato na lifelo apostole moyo we batu baza moyo we ulikala muvungani nani ayoki te mobeko wana ozwi bino nyonso ya bofandi yango ukibona chiselesela oza bato ya bibalabala mukeshuju wamana mobeko eza koloba muntu museleshe mwana ndi wabakashi bibi moto abalisi mwana na ye ya mwasi mabe umukeshi wayoneka tomakumudisebana na mobeko oyo wana ekopesa kene likala makwenze muji muwekeleze nakwima misambo muleke akoki kosala mosala etonga te to mpe koyemba banzembo kati mpinde tulineni mumbaraka nachifuya kasi ka to na kati ya mbringa mbringa moya bemu moya ekele kaka ndenge ezokende wana kaka utekamani upandani ye ozolikya penete yo koluta mpenza nineni bamama eza bino ata bino bamama nineni batata ata bino batata enza examen de conscience olutuna kati na openza uloni loya kwa nzambe luya kwa satani eske oza na nzela kokende to pa satana utaneka kone bwanu Kosalera kosalera bwanu bwanu to to. kobantu tulinayi basabe tutusabila ikeshe yawe kwa nzambe mwaka tosambe tozosambela mibeko toza nango eske etamboli na ye vraimen eske eza ekokende pa nzambe kuselesha bibi obalisi mabe kusele bibi obalisi mabe kumbula to eza lisumu te nasalaki boye na boye na boye na boye te toza na kati ya malika mwana bakajishimani bakakudi mushimwe mwana mwasi mobili bana kuna wuti oyo bandi kolula ye wana kuna tala nakuse oyo na bali nina eske obali malamu kweno merite nasokwele musamu eglise ozomerite ata kutu te ata moko te na kati ya tumba ata koyemba nzembo Papa, toi, c'est que de là, il va dire, papa merci mpona liloba représentant Kalubi Stéphane Moukatang. azalaki representant tanga moji wakulawo elanyo Dit Tatan Chiloba, Bakadin Dini Forcé. azobonela bonela chiluba boyoke mpenza malamu Ulikuwa kuikala, uju mubatize. Osela mukajiweba. ozokozala ta mobatizo obali mwasi na yo Nundela bana, obotile bana kadi Zambi, mukwangata. kasi nzambe Bana kabaji kule kusedi bato. bana nanu babalisami te Bakushala, ntango batikali basedi bakudi bayude. babalisami epa bapagano Mpekato ni ulonde mukufanya. eske likambo wana ekolanda yo mpe na bawe ekeleze moyo weno bantu banzambi moyo weno representa wakatanga uji mwene chikoka jipe motelemeli katanga tuni motuna malamu uji wambane alobi ete nimulele bana naboti bana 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 bapakasha wakukola bana oyo basi bakoli kadi meme nakulala mulufu asinga nakufi bashala bana bana ntango bana nga batikali o baseleji bibi soki babalisami mabe ujobele chile bashanyani eske eza mpe bana nga nyamene to te weukamubinge yo si olongi ndingamululu Azo- weuji mubinge yo si olongi lupeseka bishele shikwa azopesa ndakisa mosusu kuti mwakuselese mukashe mwande bwapakati kuti mupostolo okoki kobalisa mwana yo epa ntoba mupostolo uleduka nikubawanabanyamobranam ntongo wana aki kopengwa akokokende na brana ichileme chebuta eza mpe bana yo te abo ndinebe kutokukuluko jesu kristo badimuchapishile meme pa bango nde baza na mpe bana bango bali bowamumushe kuti bakabo po ntango oyo kolona libala wana bana musela kutwene masani oyo akobala ye wana asala ekobo ye bakutala kulimene masani oyo akotika asala ekobo
ujumutfuna kitebo chilumbu hachi bati mwana mwaba kati wali kusajima kuli mupostolo mupostolo ye mulendu kene mwana awu muli mwabu mamunga yabu wakunene mwaluto kutikana mumvungani ndingambululu kuli mwakoni bani beba bakashi uri musubusela wakutambushibwa ndi musubusela wakutambushika kali mupostolo wakutambula bakwati bane babakashi bane ndisele wakusela bimpe wakubakutendelela ndingenda wakubenga mupostolo owe uteselwa akadi muna ashileba chama mwenda chatatwenduto asikishina machabuto ewa kubona bane mwipu wanzani wakupetula tukiango mujilengene yenda si problem ekelese moyo weno bikali munyitalala ela tiko mwana na ngawa babali eba moide bango bale bazwi batel bakoyi bantoma tama ke kofanda esika bake kofanda wana sika mobali wana sika mobali wana akupika mwana nga mwasi tokende na baetonga mosusu mwana nga pe ya boyi mobali wana kala wiko tika etonga ya tata na nga te mpona kota na etonga ezomema nga wana mpona nga lema tokabwani yo olobaki ete mwana na yo soki alongwaki libala mosusu akomi opagane esi alozela penel ifelo kasi ye abomi libala mpo na boyi nzela ya mobali azomema ye alongoli na bupostolo soki mwana wana azongi kaka na eglize boyi komona pantoma te moyi wene ekelesie ikali munyitalala kaele mukanda wayesele utamba muni kale mzele chitembe twamba muni twasuta nyinganda muna azopese yano edibamane umanyi mutu useleshe mwane azoba ete yeba ndenge ozobalisa mwana dino ambile bwane umanyi mutu useleshe mwane yeba ndenge ozobalisa mwana na yo yulu takamana yohane jijini mikiya mobeko etope lola oyo wana mwana kezela walunililima misambo obazoyeba banzembo akutema kunaye baba kuna epa ya papa shakaipa kani shishimwe kuna ileko boko mabeko takatea kuna alone pate teza malamu kasi ileko boko mabeko takatea mwana bena Zimbabwe bakutubeshe buposo bakutolose buposo bedi bambano ala ba Zimbabwe o apesa to to bazolo baboy mishinga peshi mwana ndo abakaje muntu kamukolewo ezo senga kutu mwana na ngai pe aliye imufwe na ba nduja kiteko bubi mwana ngala ba tete pampa ka mukolo boy so ina ta kufi mwana ngako ngala mabewa na sebulu kusela kulo so musela ozo ngako bala hey mwana musaba chalese uti kuchili kama azaka ka mwana Israel ozaka ngalo kajo kunanga mwana biu yo lingi mobile bokilo ya mwana kunanga sowalu olingi elengi abala mwana ukikene ni mushu wanzabi mu nzoka ndi azana musanza mbeka tike padi uitaba dango ndimi useshe mwana obalisi mwana ujimone tibaza jawe kati babele bapena muzana ozanga moto ya mokumba ya kote ate mobazo balekele bobo babijabo soko tiki ba bale niba yaye mumene okende life niba bafana na zambi bako masha babele babele soki bakufi makila wana na nzoto na yo mwana boye mombu kukoka soki mwana longo mudu kumbele kwe ayena ndaku na yo wa mumusela shika bi obalisi lisusu wakubele gol yo ozipelika wakubele gol ozipelika ekelese moyo weno tikali munyitalala wakubele tuli mumambo mupanda wewe tulana kati ya makao mumambo mupanda wewe ekelese moyo wenu tikali munyitalala
amba kuti wambani mwita tuna motuna kuna aye amen voilà akopesa to mpe baexplication opesi moi pour introduction mwanda lutangila kusela ni kuselesha amen nakoloba na yo lobi likambo etali kobala mpe kobalisa ani kusela kubi ni kuselesha kubi yo kobala mabe na kobalisa mabe chile jelu ani kuchitegela pa même ndakisa apesi nano epai ye moko imweze recherche bikole wansele mwana wa muposto ye aluki makasi mpo abala mwana oyo ya ntoma ndo konfonde attention bachoko batonyi tonsonda ayoki keba bachoko oyo bazalaka pena na baminduki wana kidoki wama mwana wa chilonji bena tonsonda twakwashauto bato wana keba bakobeto mbor moko njonyi ngumbuka walongwe ibyuma byanyada ye mbongo nakuya byanyi kusela mwana wa muhideli akebala na ye mwana ya mopagano wikale byende na shabranamiste amusu moto ya braname ani bena mizilima mpe moto ya misilima akubanya abo bakung'akidila bimpe bokilo bayambie malamu nakujula byuma byanye nakufi azwi mbongo apesi akujula mukaji bakompe azwi mwasi mpe bapesi ye mukaji awo wakwang'ata bateme wakulo muposto mwasi wana mpe animinga azwi batema akomi ntoma yo vandi musele mwana womuyide nawo sechilema meme mufungi mpyana anyi yaye mongene siko ntango ye abali mwana wana ya moyideni wana asali mabe to soki akufi ye okeli lifelo ekeleza moyo weno haleluya ikali muditalala amen udiusa kutulongesha chili chili wambachi olingi oyo biso nini na likambo ozoloba udiusa kutu mukazi uli wambane mobeko koloba lusele bana babapostoli bobala bana ya bantoma kadi wewe wakupotuka wakusele mwana ningomwene branam yoke kobala mwana soki ya branam selo explication kadi kasi udiusa kutulongesha toto twambe chini sikoyo na explication opesi wana olingi biso to retenir nini ekeleza moyo weno ayo ikali muditalala amen pesele chikomo wafikirira muko keshi emandi bika Africaine au Congo. Unité, sainteté, mission. Nous vous attendons nombreux. L'Église apostolique africaine au Congo a la joie de vous convier à sa grande conférence générale Kinshasa 2026, un rendez-vous spirituel exceptionnel placé sous le thème « Le Dieu de l'Alliance ». Du 19 juillet au 9 août 2026, la ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués ainsi que les invités venus de différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de mission. Cette grande rencontre sera conduite sous la direction de son éminence Ézéchiel Bidouaya Moussoumbu, secrétaire général, avec l'accompagnement de son éminence Priest Abraham Gandou Moussoumbu, représentant légal de l'Église apostolique africaine au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au service du Seigneur.
Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi. Kinshasa 2026, un temps de grâce, de révélation et de transformation. Église apostolique africaine au Congo. Unité, sainteté, mission. Nous vous attendons nombreux. L'Église apostolique africaine au Congo a la joie de vous convier à sa grande conférence générale Kinshasa 2026, un rendez-vous spirituel exceptionnel placé sous le thème « Le Dieu de l'Alliance ». Du 19 juillet au 9 août 2026, la ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués ainsi que les invités venus de différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de mission. Cette grande rencontre sera conduite sous la direction de son éminence Ézéchiel Bidouaya Moussumbu, secrétaire général, avec l'accompagnement de son éminence Priest Abraham Gandou Moussumbu, représentant légal de l'Église apostolique africaine au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au service du Seigneur. Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi. Kinshasa 2026, un temps de grâce, de révélation et de transformation. Église apostolique africaine au Congo. Unité, sainteté, mission. Nous vous attendons nombreux. L'Église apostolique africaine au Congo a la joie de vous convier à sa grande conférence générale Kinshasa 2026, un rendez-vous spirituel exceptionnel placé sous le thème « Le Dieu de l'Alliance ». Du 19 juillet au 9 août 2026, la ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués ainsi que les invités venus de différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de mission. Cette grande rencontre sera conduite sous la direction de son éminence Ézéchiel Bidouaya Moussumbu, secrétaire général, avec l'accompagnement de son éminence Priest Abraham Gandou Moussumbu, représentant légal de l'Église apostolique africaine au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au service du Seigneur. Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi. Kinshasa 2026, un temps de grâce, de révélation et de transformation. Église apostolique africaine au Congo. Unité, sainteté, mission. Nous vous attendons nombreux. L'Église apostolique africaine au Congo a la joie de vous convier à sa grande conférence générale Kinshasa 2026, un rendez-vous spirituel exceptionnel placé sous le thème « Le Dieu de l'Alliance ». Du 19 juillet au 9 août 2026, la ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués ainsi que les invités venus de différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de mission. Cette grande rencontre sera conduite sous la direction de son éminence Ézéchiel Bidouaya Moussumbu, secrétaire général, avec l'accompagnement de son éminence Priest Abraham Gandou Moussumbu, représentant légal de l'Église apostolique africaine au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au service du Seigneur. Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi. Kinshasa 2026, un temps de grâce, de révélation et de transformation. Église apostolique africaine au Congo. Unité, sainteté, mission. Nous vous attendons nombreux. L'Église apostolique africaine au Congo a la joie de vous convier à sa grande conférence générale Kinshasa 2026, un rendez-vous spirituel exceptionnel placé sous le thème « Le Dieu de l'Alliance ». Du 19 juillet au 9 août 2026, la ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués ainsi que les invités venus de différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de mission. Cette grande rencontre sera conduite sous la direction de son éminence Ézéchiel Bidouaya Moussumbu, secrétaire général, avec l'accompagnement de son éminence Priest Abraham Gandou Moussumbu, représentant légal de l'Église apostolique africaine au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au service du Seigneur.
Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi. Kinshasa 2026, un temps de grâce, de révélation et de transformation. Église apostolique africaine au Congo. Unité, sainteté, mission. Nous vous attendons nombreux. L'Église apostolique africaine au Congo a la joie de vous convier à sa grande conférence générale Kinshasa 2026, un rendez-vous spirituel exceptionnel placé sous le thème « Le Dieu de l'Alliance ». Du 19 juillet au 9 août 2026, la ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués ainsi que les invités venus de différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de mission. Cette grande rencontre sera conduite sous la direction de son éminence Ézéchiel Bidouaya Moussumbu, secrétaire général, avec l'accompagnement de son éminence Priest Abraham Gandou Moussumbu, représentant légal de l'Église apostolique africaine au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au service du Seigneur. Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi. Kinshasa 2026, un temps de grâce, de révélation et de transformation. Église apostolique africaine au Congo. Unité, sainteté, mission. Nous vous attendons nombreux. L'Église apostolique africaine au Congo a la joie de vous convier à sa grande conférence générale Kinshasa 2026, un rendez-vous spirituel exceptionnel placé sous le thème « Le Dieu de l'Alliance ». Du 19 juillet au 9 août 2026, la ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués ainsi que les invités venus de différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de mission. Cette grande rencontre sera conduite sous la direction de son éminence Ézéchiel Bidouaya Moussumbu, secrétaire général, avec l'accompagnement de son éminence Priest Abraham Gandou Moussumbu, représentant légal de l'Église apostolique africaine au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au service du Seigneur. Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi. Kinshasa 2026, un temps de grâce, de révélation et de transformation. Église apostolique africaine au Congo. Unité, sainteté, mission. Nous vous attendons nombreux. L'Église apostolique africaine au Congo a la joie de vous convier à sa grande conférence générale Kinshasa 2026, un rendez-vous spirituel exceptionnel placé sous le thème « Le Dieu de l'Alliance ». Du 19 juillet au 9 août 2026, la ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués ainsi que les invités venus de différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de mission. Cette grande rencontre sera conduite sous la direction de son éminence Ézéchiel Bidouaya Moussumbu, secrétaire général, avec l'accompagnement de son éminence Priest Abraham Gandou Moussumbu, représentant légal de l'Église apostolique africaine au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au service du Seigneur. Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi. Kinshasa 2026, un temps de grâce, de révélation et de transformation. Église apostolique africaine au Congo. Unité, sainteté, mission. Nous vous attendons nombreux. L'Église apostolique africaine au Congo a la joie de vous convier à sa grande conférence générale Kinshasa 2026, un rendez-vous spirituel exceptionnel placé sous le thème « Le Dieu de l'Alliance ». Du 19 juillet au 9 août 2026, la ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués ainsi que les invités venus de différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de mission. Cette grande rencontre sera conduite sous la direction de son éminence Ézéchiel Bidouaya Moussumbu, secrétaire général, avec l'accompagnement de son éminence Priest Abraham Gandou Moussumbu, représentant légal de l'Église apostolique africaine au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au service du Seigneur.
Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi. Kinshasa 2026, un temps de grâce, de révélation et de transformation. Église apostolique africaine au Congo. Unité, sainteté, mission. Nous vous attendons nombreux. L'Église apostolique africaine au Congo a la joie de vous convier à sa grande conférence générale Kinshasa 2026, un rendez-vous spirituel exceptionnel placé sous le thème « Le Dieu de l'Alliance ». Du 19 juillet au 9 août 2026, la ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués, lisumu na likambo ekeseni mutikala mungu bipenge nana yoki balamute kabala ona china imulo obanga ilakeni china imulo obanga ilakeni mujibu mani mukashi omoni mwasi wakamumenga bukone momani esika baboya ki oyebite mutitwala nani fukana momani esika bale mubebe Yesu mabeso bambe malamu nene chene kwa kajila oya bino kako yamba akusele nabali nabali ndimu tumi motene mo ndimu fusele na tibe ngo nabali ndo ndimu sele se woni mukata kalokas ubali toke ko zona kata likam yo masembe ko tibi ko mu dulu sisa bilo ko na yo ketika na kata libulu tegeleze moyo wano ngal mo yitalala kujana mo bubi penga na yo kibala mute Apostolo moyo weno wetala mujitalala mukale wangi nasikole tosa kidela bakutu la shobatu apesi matondo mokonzi ndengo pesi biso tego zo yangisa biso peza katinji byanye kalo koko bwanyi ye bazala mo tuna moko kuji mupostolo muto mupostolo mushinga musela mwane wabakashi eza ntoma oyo abali mwasi peza ya mwana ntoma malamu bakusomba ni mukashi bakulela ne bana bafani na mwasi baboti bana bakutanda kuti mupostolo muluma wakutanda ne mukashi wakwanga tabana wakuya kwa distance baswali mwasila bobali mwasi na jibana ke musika mupostolo wakutanchila mukashende kwa bwaku kena mumwana mukashi jumwana mukashi kalibu wakumulenga byanse nonkuni datwanga tamukashebe kujamuye no kwapinga na bitu bobali ala ni mwasi na bango kasi boba pese mwasi yango ezaka kebo bazokisema boko pa chipele chibwela bakwata mupostolo mulekala mukashi bosamale ko chibwe oyo sundula mwasi batwanise na dara filema kuta transport wafi esa mama ke kutego mwasi wana apesi chipele chabwela bakwata mupostolo bosamale musu ekoti bakanyusu ntoma ngo lisusu filema kuta transport wafi pesa mama transport apesi chikondo cha pasaka chikumbana anyi mukoremu mupostolo jumone yeye bajula mama wende kulu kena mumanye chichikuba sungulwina mama to ne mama jo wewe za malwebe bayebe enza malwe kati kena mumanye ni dossier kudara kuyiba sungulwina mukashanyo jichinyi to sikoyo asituki na mosangano wa boye munene boye batelemisi mwasi na tisambila okomanda lelo sala makambo na yo obali pasala makambo na ye kasi atuni likambo wamo bazokabwela biso boyeza nini kuchibanga jilo jumwamba ni ujusele mukashi wabwe na mwenda masanji mupostolo julu kumona mukashi wabwe mukashenda bakaba musele kuti mukwabu mupostolo mwenda masanji mujibu bakosa chilungu che kai mumanya mujibu bakosa cha mukashani anye mujibu musele mukashi uyaye munge mujibu bakosa chilungu chende cha mukashi wanyi anye mupostolo jumusela ujuye munge wali bonso mbapostolo sikoyo botula tune za boye mwasi wana tango basiliko kabola ye mobali na ye akuti ye babali ka epa ntoma mosusu sikoyo moto akokende lifelo eza mobali oyo atakolanda mwasi na ye basili kodelivre ye abala mobali mosusu likambo ngo ayebeli yango pete sikoyo tontoma na moto abali nde akokende lifelo nani kolo probleme wana ekeleze moyo weno ekeleze moyo weno ikele mujitalala walubim likambo yokani malamu upostolo kimube mukashi toma na boyi mwasi te mukashi ube mulu mwasi nde aboyi mobali
kati mupostolo uji mwene mukazi uji mubenguye mupostolo mbongani kasi ntoma wana ye mukazi uji muyi mungena mwasi wenda akaili felo uja kumuselawu mwene angena na moto ake kobala na moto ali felo kasi mobali wana yana problème te po ya boya ki mwasi te ekeleze moyi weno utikana mukubipe nanga yoki malamu te ngambulule azongeli mwene mukazi munambacha vyo mukeba ye azongeli kolandaka mwasi na ye mukazi uji mubengulu mubengulu kujimba yenu mwasi na boye kozome pa mobali na ye Monso musela ujimana masani. Oyo sakobala ye aza moto na ekobo. Ye mukazi ujimana masani. Na ye mwasi ya moto ekobo. Yesu ujuwa ambane. Yesu azolo baboye. Yesu Kristo ujuwa ambane. Yesu azolo baboye. Ujimuke. Osala keba. Ujimuke. Osala keba. Wame wane bakumi manjike. Olobiete Yesu ujuwa ambane. Bakita buza kujumasi bakufona mukanda wakushipa kwa Yesu kolobahete Moïse ndimaki bokanyako wakati jisoje neno aba. Wana kolaka baposa na bino bato. Wakati jisoje mishima ye. Yeza laki posa mitema na bino. Ngai mwana pona songona olingi boko wazwa zomwana nayo. Kati kushima ni ko bakati na. Kasi ne banjiriza ki bomote. Ndio mikeshi. Wala na mbeko. Ndio mikeshi. Wala na mbeko. Kuligana mu bonga. Wowe ni baposo. Haleluya. Mshale mujitalala. Amen. Jimbi kilibo jino ja representant Daniel Gaimash mukasa central. Ngoku ne kali ko mkwame makwebeshe kelezi kwa kumanyanyi mwakala mujipanga muntu mujipanga. Lukonkolo ayo lujino. Muntu lezabo. Bikala mukaji uvuku jimuluma wende. Soki mwasi azalaki pa mobali na ye. Muluma mukaji aho bakulele ni mbayenda aho bana babijina shibasatu. Aboti na ye bana mibale to misato. Muluma okuluku mune mukaji muko abu mukaji aho okwele muluma akwanga. Mobali aboni mwasi mosusu kasi mwasi wana alangwisi mobali wana. Pinde ujwangata muluma ujwangata wela mukashenda unyima. Mobali siko azwi mwasi na yana apesi moko. Bakaba mubigino lo kwangata mukaji. Ayutu ko bali bo mukaji. Awenze ende mali. Bakome ko bende yako zo mwasi na yo. Azoki pete asala makambu na ye boya azali déjà aveuglé. Mwasi mujibende bamwambile na kabene kabachene na kabene bolto ni baba musele ni bali kumpe byuma byaye. Ba pesi mafundu titi abiye talinga ite soki bakopana ye mabara ye bazokusela biloko na. Mukaji aho kusoma bijumu bisatu binayi mushi mukaji mwana mukaji amulele mwana ni simwa. Mobali wana tikaki mwasi wana na boti mwana 6 mois basa sasa ni 3 ans de pas sundola mwasi. Bineo bikale bende muposo lo kamenzo bomuntu akwende masanja yikwasakana. Siko mobali toma musafone bia mwana mwasi oyo olata mona ekobo mobali apesi mukongo atike na mwana 6 mois 3 ans passé akipaka ete azwa kozwa epete olata mona ekobo tika pena profiter. Muposo lo kwamene chichaye bole mwana wa muposo. Omuntu okwalagana chichaye ansele mwana wa muposo lo. Okuyambije okumuse. Yeben toma wana aluli kaka mwasi mwana bia olia kisele ekobo tiaka na bala ye akipa pesi mbongo normal. Walu lukongola okumanya eske muposo lo mweze peshayi ali mwe mungena. Siko toma wana ye paki abali pe normal. Eske sali lisumu toke lifero. Ekeleze moyo ende muselawo mweze kuibende mungena ani ujimu benga mukashi kumakandawo mujimu mungena. Ekeleze moyo weno. Mikali mujitalala. Otuna tuni boye. Oyo yasali awo kelifero. Eza oyo boyaki mwasi na makasi na hypocrisie. To ezali oyo ayeko bala mwasi wana. Ekeleze moyo weno. Sena na bele meme sena na ndamu Kristo na mata udu ambane. Kristo koloba mukanda matiete. Wabe omukashika buyibwa masandi. Oya koboya mwasi pona likamotele kobote. Ujuwenda masandi. Yazota molekobo. Mukashi uli baleke nawo. Mwasi watikaki. Mwasi wa mwangata. Onyo sokele kozwa ye. Asa pe kobo na ye. Amen. Amen. Na watikaki mwasi. Moto na kobo. Mwana mwana felo. Utikana mwana nyana yokite. Sécurité, sécurité. Mwana bakashau
mwana mwasi wana mwena amene ne uli mumuselamu ala moto alifelo moto abali wakamubengu owa bweke amene bye yebesu moto alifelo kristo ayimba mo nyonso mbali na mwasi Timbiki Mujinja, Baptiste Jérémy, Bakunia Zambi, Katanga, Sécurité nationale de l'Église apostolique. Fumu, du mouvement tout bon so bakula lukwane. Usela. nayoki bato nyonso koloba kaka ke kobala Mushindu kai ujibu bobakusela mu apostolo. kasi moto oyi kobala ndenge nini na bontoma toyeba washikani tegeleza moyo wenu tegeleza moyo wenu usele mubuposo kikubanshisha to kobalisa na bontoma usele mubuposo lutejibimpe lutejibimpe yoka kobala malamu kikubangile to eza kobandela te kudusana mana muntu kunzubu kwabo okuti mwana bato na ndako na bango afandi ujuweni 200 francs 200 000 300 000 okenda 200 000 300 000 kwesembele chibende opesi maboti olokundu pese chai bosina luti yango abitimelasa tubele mwana ukane njifu mikolo misatu bwe wasatuse nkamusele ona balaki anguselani wana kobala te tekusela eza kobala te kusela umanyi muntu usela bimpe kobala nzela oyeba ndenge ozobala malamu wemani wemwifu chintu kuti bafulani $100 $100 towaminatibwaja mani bakuzi chifo soki oke esika boye opesi $200 bapesi mwasi opesi yo eloko ya mabe oyo esala ebisi biso ndenge akende esike mwene mwanene bakashi eske moto na mwana aboza kotindi na $100 to $200 baza wana bato oza wana mwana fami na ye na $100 bapesi mwasi tala bala bwasi na sima kuna na sima eza nani Nikana mwana nana yoki te ni mwana mwana apese yano Ewa twasakijila papa meme inji Benjamin Kalonga Vanger Eliu inji koko ni lukonko lumwe avant wa mwa kwa jukwe lukola lukonko avant tuna motuna jin sokolesha koko nukwewe alingi alakisa boye toi tu cadre ka Ligue des Jeunes bango na lisanga ya bilenge jibi twakabanga ni Ligue des Jeunes ntango bandaki lisanga yango twakaya koprésente kojifumu akendaki epa mokonzi bakomoprésente initiative bakocréer Ligue des Jeunes muna mwa église balakisaki mikanda nini bakokosala lisanga ya bilenge na kati ya etonga chef wakamane ok c'est une bonne initiative alobi bon eza likanisi moko malamu kadi meme ndio nopesha mission kasi nazopesa bino mokumba mission ndio nopesha mokumba nazopesa bino jeje wanokembele koko ba jeune ana posa bolukilanga bilenge au moins 300 bakoma ta 300 vous devez amonene bikole ezalaki mokumba monene toakwele meshini lelo nitipeta ba 300 jeunes mushin lokai balobaki lelo tokozwa bagene wana 300 wapi toakwele meshini kuti bana babapostole bakwabo kasi bayebisi ete eza na bana bantoma mosusu kamena balomunda mwa eglise yato bazwa na etonga te olewa totokoyeshe bena branam ni bena témoin de Jéhovah olieke tokende kopesa bato branam tobanga ni bana babapostole abo nanga bato bala pa eglise tobanda nao na bana bantoma wana bayaka na etonga wakaba monemu kusensibiliser bana babapostole monemu Kinshasa koyebisa bana bantoma na Kinshasa wa boya twakuya kombeluka bana babapostolo kasi ntango bazotamba na bandako ya bana bantoma twakapeta malwa biji bakutaki makambo mibale wali bakumpala wali bakusela likambo ya liboso likambo ya kobala wali bwebiji wali baprédication likambo mibale etali mateya lukonkolwani luji nokwebu likambo na eza boye ekelezia wetu namani ekelezia wani kenshi etonga na biso olobi eza ya bibeko jwamani to muntu ye mwikale musele koji mukaji mukwabo mukaji musele koji mulu mukwabo
babenganga kabela moko musela to ezolo ba ete mwasi soki babalaki pambali musoki baboyani bayiko bale sute kadi yeso nkajao na kwa yomkale package ba ekelezia kasi soki mwana mwasi aza na kati ya etonga tumona lelo kuti muposo leo tomoni lelo epa ntoma oyo malaba tumona kuti muposo leo epa ntoma mosusu ekelezi ojo makwanta mapanga jikakai etonga ikozwa mabongisi nini twasakijini ekeleze moyo wenu batu bazami moyo wenu mikali mujitalala mwanani mwambe bwalibulini bosi mumu tajukwamba alobi likambo moko ya monene epine boyoki toloba nano mwana bakazi wa nzambe mwana ya mwasi ya nzambe malaba ukandi kuti mulumeyo lobi akomi pa mobali oyo atiti akufe malaba uti kuti wawo ntango ekofi lobi akomi kuna ata uti kuti wawo lobi kuna mumune siukababakainabo mung'ena siazoluka batoke yango lifelo kambiyani bakwapesani twezi mundi to tolateke o tosala ndenge te kwikala mububosoloki bwalu to ozala bontoma eza probleme te kwikala mububosoloki bwalu to ozala bontoma ya probleme te kati kwikala mubikasi chintu chimiti bwimi kasi koza na kati ya mobeko eleki malamu tuneli bosi tuli apostoli biso nyonso toza bantoma tutanasimese sinchini oyo tozokulela ngo makanisi eza nini sisokikona eza nzela kokende mpa nzambe te kristu ndi wamane kristo azoloba mwasi nde mwana soki atikaki mobali bibilia ekoloba ete akendelema mobali wana zongo mpona kobingisa bomoi na ye eza mpona nzoto te ekeleze moyo wenu mikali mujitalala mwanani nding'amba bwane akusoka shawu mwenangene utuke bakunaku wana mwana mwasi wana yeba ete azali koluka bato okufa na bango nitatoni wa mwana mwene mwana wana lisusu ye mpe ng'ambe mwenangena ye mpe moto ya lifelo merci papa kadi meme vongamba lukomo ko église sonka jao na église juma kumanga cheli panga jikakai lekela pa ekelezi yani etonga wikozwa ye mabongisi nini afanda kaka na etonga to nini ekelezi ya moyo wenu ekelezi ya moyo wenu mikali mujitalala banani bachikondo eki bino batolelekolo nasema noambirikana wakuita bato ata nalobi okondima te nding'ambulula ng'amba mukeshi wa ekelezi luwambane alobi mobeko bontoma tatoni wa mwana mwene wanawu tata ya mwana wana kende wakozesa nasebange awikoteya te kende wakomela semusamwe ata nzembo oyikoyemba te uli mambo nempina uli usitibakayo itasiko ekomile te nini ibituibukwata mwanendawu nuyakuela simashanile nutuye kufile ubaselasa muntu ndamine mine mwana ndewu somuti wawekukemebyangu soki komi utali bakala mutu ke batiraka mwana nanga oyo ekeleze yomamilele ndini patakukuli nimukontrole soki etonga yo micho jeeaawa bakulu bapostolo bawesi ozala kati ya mutu moto toma aza te awa ntoma aza te bosi bali muchifuto bamoso na kati ya mutu moto wabula kumele mkwabunga nana kopesa moninga toli ndini lomashana wabine aza kotangisa koloba abala kusele ni kuselesha kosala keba na kobala mpe kobalisa imukazi munini mwekelezi ye mobeko monene na kotoma wasela bipe oyo akobala malamu waselesha bipe oyo akobalisa bali mwana mumubeke jibaka soki mwana oboyi libala weube mwana ba ye mpe koboya mwana kuselesha wana kujeka jibaka bayeni wasimushi bamubali mosusu te bayeni wasimushi ndiyetekamuseomememene obali ate atiki ye mwana ni waba atiemekisa ye moko nano mwana ya mwasi abalisa epa muprofete yeshayi mambo yeshayi mambo yeshayi bato bayebi bazala moto adibaya bane banani mwanani abana basatu babotile mwana ngana bana bisatu niwakumboyumbayumba kubyatabiakanyugamagana soki ezalaki nde wakunyema wakwekumushimayi akimbi ake mushimayi mwana lowome mama yakwepembaye maboli alobisi ye mama ye luka mwana lowetone kumushimayi
mwana yake ti Bushman. Même na Bushman. Yake na Bushman. Bushman. Azaki na inspecteur. Même tatu mun. Kata izade. Utofanyia hapo. Ni mwana nikaje tukunuka kwa kumpala wewe okumpala. Zoka nela wabenda mbele bakati. Zole mwana na yeye mmoja ni boso. Asiona kule yake mmoja wakati kazi na bale mususu. Tusekele bana. Asotiki bana na kwa siba pata education kwa bulo mshimadi wewe mtoto wangu. Kwa education nini? Ndio ndio kutauzate. Mama wewe mwenyewe mlikuke mbona. Mwasi ndio yako alikuwa. Ngani kweli. Tozo umepana biso. Papa dilwa. Oh papa na zoya na zoya na zuipo misa. Ni bantu taona neno hapa. Tia tozo ba. Ukali makini bora. Agomela kini bora. Baba kwa makini bora. Agomela kufanya kini. Mwana ndio. Asi mwana ndio. Mwana ndio. Ukakuru Mombasa. Mwana ndio lazaro Mombasa. Na moya yana yeye. Chanyimeso. Yaya ataka na miso. Chanyimeso. Yaya ataka na miso. Pani mwikuru Mombasa. Yaya kile Mombasa. Baba unaona papa na boni na boni ni boni ni na boni mobile wewe pesa na boni yako abide na boy na yaka mbele bila kubalete na boy wasoko niwe baba sema ke bana yo kaliyo bana hiyo bana sana alikuwa mama buja mobile wala hapo na kwenda akani kumushe kusukwenda atika kiyo na ndako atika kiyo bana bana atani kusukwenda soka yako na ndako wala soka boni yote Mikari mjitalala kwa ukifanya kiteku kubi wewe ndio bila malaika moyo hapo ndi parce que dila mfumu kwa kumpesha kwa jiji mimi ni muvangeli wa Great Central mutanga Samuel mu territoire wa Kazumba secteur wa Miyo lukonkulu wanyu meme na chikukulomba kuchikwane chene mubitu kumvo bimpo mwabato walibu wakuji maduma kwapo ajenzeka ni chipanga cha bungu tweza ni chipanga chimumanyi wa mkenji bije mumusi bwane upinga nunu bimpo meni mwababwane utumvu ishi usele kwi uji usele bimpo uji mwakusele munyu uji usele shaka bimpo uji mwakusele she mushindo kai bwane kabika li chipanga munga cha mto alobi boye makambo eza ebele kasi ye atuni kaka motuna moko otangisa biso moto akoki kobala malamu ndenge nini mpe akoki kobalisa malamu ndenge nini Ekelesia moyo wenu atu bazami moyo wenu mikali mujitalala isa napone lwebese malamu na asepeli ntango otulilika kwana tutatadeni mwabe tupumba tulo o tozopunda na kwawaozali bongo ya seko mwana likambo sute mwana uwe mwana na yo ngajolusukusela uwe mwasi olingo bala yo banika bakamba muchiluba chakwetu ne kulutu baloba na chiluba na biso ete owasokusela soko olingo bala waselelamu obala kukabe yokwate baboko libambali eza teki okevomokusela me wana nengalengena bala yombansa sambela leo mukuna izambali ndio akokolele kwa malamu kikana zambi mukuna so izambali ndio akokolele kwa malamu abuke mbali mame kuambia ukeshi kwa bwa saibane bora kupata kwa mwipe dama mtu mani mwa sezi kimo ni bodi to bona boyebi soke bona ubeko malamu kende pa boye mwena bodeo bana malamu te luko esio bani musukusela soko liweza ne kusana bona bodi kusuba baleli be soko liwobala wakuyikira nene kuta mwese papa mwese papa wani uliulona soka zota nini mungu mkashi wetu ndema yote bele kasi ya biwe bele azoyo ani uliulo soka zota woro baleli be no kuona osola maboti na hiyo wabo trebe maboti ya solo wala zota uita bana masikisha ozoni maada ngasisa ndida kwa ona debe wakata chayo wako Argentina yo pesi ano wati mbe bako fila dozi ngoma na yo pesi wana uliulo kadasi mwasho na bandiko tanga klasi badikane ushisha lasi shushwa waboni baleli be soki asisi klasi te boyoka no sala kina bayo bele baboti naye baleli be ne jene alo
aboti o abata we muka mfibito ne alikuwa ngikaji nganga yo so se bilo bite akata kaka wana ne nimusukulo wala pe wani na tanga kaka nitukusha bwana nitukushe togo la ne mo to to la yo ko mun to ni bisheme besana ya o mo ke te na le samba ba ibi tubya o sa bilo na ka ko wa te bitwe o si bilo na sila basa ngema est-ce que pepe zanga ko dilo bitwe yo se bilo na nasema ko shito ata la personne là basi kubabula kusula kubanga bamekula bina ko za bangi tena tamaki ya parti zo ndambo kaka kama bete bae bane ndiba so ke ko bali pamba musu basi la sura mu so pese le mbongo na una kabunde ya no jama yo bangi na baki tewe na no ayo ndi bangi na tanga siko yo musele ese ngana ngi ya bon unoga nasi wewe ndi ushibali ba meme ni kwese shi yero bangi ya tanga yo bon ndi bangi siko bo mini kana siko na udali wane ofuna na dali yete o na tanyo bona yo mukwezi kai wabo bebone ekeleze moyo we ngeni mujitana lo mai makusela bibi mana ashiboze mamu masante uya mamu Bapasolo moyo wenu aleluya migara mujitalala amen njimumona kumbushe maye ufumu amora kina mushima songa jimkwabo mwana wumukosi elinge mwasi moko mwana muluma toma mumwereji mwigala mukosi mobali apese liloba muluma akuya aza toma peka mbala ke kaimu mufile biuma asa pesi biloko take jibakwa abali basi mususu hadi msonga jaushala tangu mwasi atika bamusele chibaga jakumpa abali seli bali boso chibaga ngeni mujitalala mama presidente jonte ndikwambila bwana amala zo bisote tatendo mwana mwenaneni tata mwana wana moto pena tatendo mwana bakalero mwenaneni tata ya mwana mwasi mwana mtalifelo njirama ndi papa mwilengere cha nyawita bisheke biti wakwamata byuma byamu muluma mpako wakusoma mwanega ndingamba ni mwenangena alodi aza moto na walujuja bwaminibi aleke wana ndingambule wakwamane alobi boye chelu maji samba chapa ndingamba ne teleshi kujamubayini mwana bakachao mwana mwasi wana mwana neshilikola nanishilo azotanga tope azobwanaru bali nasebu kuchinomba tangu mwana wana mufilimintu benu mobali esa peseke bilo mukakamani usukwana soki amoni kelingi nazwa ye ça dépend washa mukashi ezo dépendre mwasi na baboti na ye atanga soki nabongo soki mwana nini atanga ndenge bayokani na bane mbala liboso eke atanga kasi après bamwele jibwa kumuse mupostolo awala ali ashali basereshe mwana bodi bakachukua adi ndiufoka bidi kumusereshe dikwa bon excusez comment excusez voilà quoi dit mama wela kwa ji nekufila kwa bio bintu bishira kwebesha mukaji nekufila bintu bishira donc tu vois c'est pour la fin des positions Papa, je suis à côté de la songa. Songa, je dis le combo.
Moyen bapostolo. Mutuna ngeza boy. Mwana mwasi wazo beta mitwa mibala bimana oya bimana oyo. Mwana bakaja komisha balo mito patoka leo. Balobike baokangane papa ba misala Bamile. abote ate. Ne bakwata twende ne bakana twende miji mungu alikene makuisha to. Aoyemba pete. Kele makuimba. Ata obatize bakute. Kele makubatize Ko bashaba. bapangane déjà bakufu. Bigala yi babo bane kibende bakaba. Siko mwasi wana. Bino mwana bakaja pene Ko azoluka batu basala ne ekobo. Mwana yetu keba bantu wanezi na mundu. Otuna na yangu. Ah, yuko kumendrola. Mwana mwasi atuli wotuna moko malamu. Maboti ya mwasi wane si bakufa. Uvai. Mwana mwasi tikala ibela mutani. Yenge wana maboti si bakufa. Yalo sasa la kindumba. Atosala niwe. Banduma nani bazola niwe. La décision de l'église, papa, décision de l'église, pour démontrer l'argent. L'église ne va pas rajouter l'église à Dieu. L'église est la décision du premier mois soir. Nakate tonga, asa le wa ni mwana. alobi balongola ye na etonga mwa mwasi wana ndimambulilo bakwabene mwana sio mopozolo azalaki atonga meme mwapudisane mwana ibelezi be mosubebenene balibodibosibebasalela kani okosabalanene babijani balebile bakabafo Vino mwekelezi, nuso mani. Ajua kuipata pa ikelezi. Kama wakopengala mwana mwase wakoma mwana nesi masimana. Différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de mission. Cette grande rencontre sera conduite sous la direction de son éminence Ézéchiel Bidoya Moussoumbu, secrétaire général, avec l'accompagnement de son éminence Priest Abraham Gandou Moussoumbu, représentant légal de l'Église apostolique africaine au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au service du Seigneur. Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi. Kinshasa 2026, un temps de grâce, de révélation et de transformation. Église apostolique africaine au Congo. Unité, sainteté, mission. Nous vous attendons nombreux.
L'Église apostolique africaine au Congo a la joie de vous convier à sa grande conférence générale Kinshasa 2026, un rendez-vous spirituel exceptionnel placé sous le thème « Le Dieu de l'Alliance ». Du 19 juillet au 9 août 2026, la ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués ainsi que les invités venus de différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de mission. Cette grande rencontre sera conduite sous la direction de son éminence Ézéchiel Bidouaya Moussumbu, secrétaire général, avec l'accompagnement de son éminence Priest Abraham Gandou Moussumbu, représentant légal de l'Église apostolique africaine au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au service du Seigneur. Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi. Kinshasa 2026, un temps de grâce, de réponse. Ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués ainsi que les invités venus de différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de mission. Cette grande rencontre sera conduite sous la direction de son éminence Ézéchiel Bidouaya Moussumbu, secrétaire général, avec l'accompagnement de son éminence Priest Abraham Gandou Moussumbu, représentant légal de l'Église apostolique africaine au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au convié à sa grande conférence générale Kinshasa 2026, un rendez-vous spirituel exceptionnel placé sous le thème « Le Dieu de l'Alliance ». Du 19 juillet au 9 août 2026, la ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués ainsi que les invités venus de différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de Les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et au service du Seigneur. Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi. Kinshasa 2026, un temps de grâce, de révélation et de transformation. Église apostolique africaine au Congo. Unité, sainteté, mission. Nous vous attendons nombreux. L'Église apostolique africaine au Congo a la joie de vous convier à sa grande conférence générale Kinshasa 2026, un rendez-vous spirituel exceptionnel placé sous le thème « Le Dieu de l'Alliance ». Du 19 juillet au 9 août 2026, la ville de Kinshasa, en République démocratique du Congo, accueillera les serviteurs de Dieu, les délégués ainsi que les invités venus de différents horizons pour vivre un temps de communion, d'enseignement, de sanctification et de mission. Cette grande rencontre sera conduite sous la direction de son éminence Ézéchiel Bidouaya Moussumbu, secrétaire général, avec l'accompagnement de son éminence Priest Abraham Gandou Moussumbu, représentant légal de l'Église apostolique africaine au Congo. Durant ces 3 semaines, les participants seront fortifiés par la parole de Dieu, unis dans la prière et renouvelés dans leur engagement au service du Seigneur. Ne manquez pas ce grand rendez-vous de la foi.